tosolola yango ebandi napesi bino mbote na kombo na Yesu ndenge boyebi kombo na nga eza Dorcas. Lelo nasepelaki nayambela bino frère James Kalamba. Frère James oyo azali musicien chrétien résident na Irlande, na ye nde tokobeta masolo ya parcours musical na ye. Pour rester toujours branché et à tout à l'heure. Même si il pleut, tu nous gardes au temps de la détresse. C'est toi notre secours. Aïe, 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 yo, ilonga nanga. Aïe, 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 yo, makasi nanga. Voilà, comme je vous avais annoncé, le loto yambi, frère James Kalamba. Frère James, bonjour. Bonjour, Maman Dorcas. Bienvenue na Tosolola Lelo. Merci. Tosepeli koyamba na émission na biso ya Tosolola. Na lingi oyebisa biso histoire d'amour na yo na Yesu ebanda wapi. Parce que tolalika tolamuki tomoni yo na album Jésus ma vie. Amen, merci et shalom à tout le monde. Ici que Joanio, Damba Pambola yo na Rolanda Bisso. Amen. Na za vraiment un chrétien de naissance. Na botami na famille chrétienne. Na papa nanga zaki déjà chrétien moko catholique. Okay. Et puis maman nanga bazaki ba maman légionnaire. Ba opena ba pesa ba malongi wana. Ti koyamba nanga Yesu na église de réveil. Et banda penza moi mokie. Okay. Ya nazaki mokie mamba ko mabiso na ba église oyo de réveil koke na biso tant to botami na ba yaya naza mwana grande famille. Naza 13e na famille. Naza baleki naza pe yaya basusu naza pe leki ba msusu. Mama ndai ko mabiso dernier sto na nzela losambo. Ngai pena koyamba na ngai Yesu parce que nde tolobaka na église de réveil nde pena tondimela Yesu ya solo. Na ba église catholique ezalaka Yesu ya koloba mais pas tellement ya misala. Oui. Misala pena ya bien na kati église de réveil tant ndimeli Yesu na église de réveil ezalaki dans les années 2006. Na 2006 nde pena na pesaki corps pe âme na nga epai ya Nzambe. Ezalaki na circonstance nini oyo esalaki koyamba Yesu na 2006? Bon, mon pasteur na pesi mbote bisika azali le pasteur Kado Kabasele. Bandaki côté ya batu, abandaki côté ya batu kaka na public. Azotambola de porte à porte, des avenues en avenue ko panza sango malamu ya Yesu. Akutana pe na nga to vandaki na bisuka na ba master ndenge ezalaka. Nganda otanga nanu c'est wana ezali kokende otanga na ba internat na ba bisika mosusu moko benage no bapatinda yo boketanga. Nazaki na église catholique. Nazaki un servant. Nazaki pena colite nazokende na kati ya petit séminaire pour na ko masango. Okay. Ba yo ko yebisanga ke non faut que non ndaku ndezaka na ba congé nazongaki pe ndako. Mais makamoto yoka ezaki pena mo makamo bizarre. Eza pena ko loba on penza na ba télé té. Mais epesanga deku ya église catholique ba église catholique. Nde tango nazongi vika ya ambiance mais maman na kati ya ndako toza réunion toujours sambo Nzambe azobatela biso. Et ko arrivé que non pasteur Kado Kabasele azoteya akute nanga asinga bi alinga koma camarade nanga. Ezaki pour moi étrange pour nanga un vieux abia koma camarade nanga. Esalanga penza mo soni mo kobanga na kutenga na kati pena ambiance. Tant lo ambiance ezaki na moi kiosque moko na ba ami tozomela tozolia mwa tabana biso na bakini wana. Mais tant pasteur apesinga liloba na Nzambe na zongi siko na ndako butu mobimbe travail kinga. Tosaki na biso ambiance na ba masa to bini na ba camarades ba petit wana tozaki non ba petit mike ba petit chéri na biso quoi. Bazo tozobina na bango kosala ba ambiance mais tant mon pasteur ateyinga na zonga na ndako nde balobaka la nuit porte conseil. Conseil ezongaki.
ye kobenga ve wana pese nga numéro na ye tobandi osolola na ye ayoluka nga na ndako. Même mon père azaki surpris aomona ke non un vieux moko boye ayo na oluka frère James donc baprésente nga nde makambo nyonso to mpe bandi nakozwa baptême na église AGC. Mais azalaki nano un serviteur na église Cité Bethel bisika mama bana komema biso epa apôtre Mbiye Molaya bisika tobanda mpe na makambo ya Nzambe. Mais nga moko mpe na rencontre na nga na Nzambe ezalaka mpenza na église Cité Bethel te, mais ezalaka na église AGC ya ngai nakutana na Nzambe. AGC ça veut dire amour, grâce et communion. Okay. Yango wana mpe eza un peu moins vite fait à parcours na nga nasambeli ezaki olongwe na quartier oyo boke na quartier mosusu ba transport ezaka pete na koti na nga pe na église mosusu, mais église o pende ezaki lokola église mère na nga yango wana eza AGC des pasteurs na nga père spirituel na nga commune Kadoka Basele. Ok, oyambi Yesu na 2006. Na 2006. 2006 et après on continue na Yesu. Mais outi koloba ke mama banda komema bino na église. Ouais. Avant wana ezaki déjà avant tant toza bana mike omoni tango réponse nazo répondre yo eza par rapport ya vie nanga. Oui. Na Nzambe. Mais si na yebiso ke non nalobaki yango déjà ke maman azaki na botami na famille chrétienne. Oui. Maman banda komema biso déjà parce que rencontre na nga na Nzambe et ko salema nde na 2006 tant pena na pesi corps pe âme nanga epa ya Nzambe natiki ba makambo misusu pa koloba pena ke non kozala un musicien koyembela Nzambe na bana déjà koyemba na quartier to koma na koyemba na quartier mais na kati sikoyo makambo ya Nzambe kobanda osambela pena ke nga moko boye rencontre na Nzambe zaki na 2006. Donc si on comprend bien, à Tasoko Botem, la famille chrétienne, on n'est pas chrétien. Non. Parce qu'il y a des gens aujourd'hui qui disent Naza chrétien. Qu'est-ce que tu peux dire Naba parents oh yoba mimala bon ba na l'église il dit que non moi na nanga koye banzambe ye moko tanga kokola mais parce que na parcours na yo tu as dit que maman bané comme mayo bien que tu n'étais pas chrétien mais maman zaki comme mon église. Et aussi, je veux savoir comment maman dans l'église, dans la zamouké, ça aussi d'impact. Oui, très très important. Mon église est dans une atmosphère. Oui. Tant toujours le bagnon, le Saint-Esprit descend. Oui. Saint-Esprit tant que descendre, azali ko tourner sa place dans l'atmosphère en Zambie. Yo mo sentir que non Nzamba azane sika o. Oui, amen. Moni tozaki na mwa baje moko boye okozala pe nazaki très jeune mwana moke pena operce pe litoi kotia pe basuki okati boche pena banzela mais ntango okende église ermosotali pasteur etali olobi petit bazokata basuki boye bazokango basuki noani balox na mutu likamuni nseri wana pene ezaki des fois te ndeti na église Cité Bethel papa Mbiye Molaya ezalaki mystique jamais oko ya na église boye so mwana no alati bien te mama ozana droit ya ozana mwana na libanda papa mama déjà bazali okanga baba kitambala bazaki na mwa outil moko boye impact ezali ya mama banda kolinga kolungola bana na kati ya mulungi ya mokili à bon terme mulungi ya mokili par rapport à que mon lelo soki olobi kino mema mwana na on église te mulungi ya mokili koyamba ye. Oui. Au mona mwana komi troublant. Oui, c'est vrai. Abandi osama comme na yem surtout et komi kaka mwana komi mobulu o comprendre te. Oui. Abandi ko bunda na quartier mais soki au même une église Saint-Esprit aye pe na vandi kati na ye mama na ko saote Saint-Esprit pe sa moto pédicure. Amen, ça c'est vrai. Saint-Esprit pe na ko saote tant to loba ke non tant nazo biso ki nazalaki acolyte na kotaki na vandaki na kati ya petit séminaire eza penza ke non batu bayebinga bayebi bakoyebi biso ke non James azalaki mutu mobo bazobenga biso bayabukasa. Okay. Tokombe batu mobo ke non okomi kopesa batu mwa ba entraînement
ndeni basalaka malongi ndenge ni bakendaka bo ozolakisa bango na puli na kei pe na keno confirmation tout ti bayo ndimanga mama penda na papa ezaki idée na bango ezaki na koma sango mais étant que maman zamba bengaka déjà avant papa azali kaka na ba catholique na ye parce que père abana ondima pena ba église pena oyo babondelaka makasi na époque wana bana benga pas tellement de réveil bana benga bata binzambi bata banzambe belé ba osanga na koto liboke nzambe koto nzambe siko bana loba batala makele pamba nzambe siko papa na omona ngo étouffement net lelo na go ebiso que non siko tali toza biso to benga ba chrétien musulman ba chrétien ya nini bazali catholique bazali ba chrétien église de réveil ndetolo ba église de réveil kimbangiste baza ba chrétien mais tant to benga chrétien oyo pena que non bazondimela Jésus Christ à part d'autres dieux. Oui, ça c'est. Yeah, wana na ko justifier pena que non bato bandimela ka Yesu parce que Bible ezolo bango que ba obandimelinga comme Seigneur et Sauveur. Mais bango mususu wana ba kimbangiste baza na bato mususu bango badoaka. Mais ba mebenga pe ba chrétien. Na ko lo bebelete mais ya muke ako otali so que non impact ya komema mwana na église ezali Saint-Esprit agir na kati ya mwana. Amen. Yango nzambe lelo so do lo baketo ovanda na kati ya makomi eza par rapport nano influence ba parents ba no memanga. Donc maman zo mema mwana nga ba no memanga bazo pesa nga ba gâteau si oké na église te olia gâteau te dimanche. Olia gâteau te mais na gâteau wana na ba bonbon et bande ko influencer nga so na kei ko tika mama. Nga no bingo na ke ko tika mama. Nzamba zaki na plan pour nga. Ça c'est vrai. C'est un peu ça. Alors pour nos parents au bamemaka bana l'église te na mpuso ko saboni qui pense que moi na ko akoye banzambe na ye moko tango ko. Bon, facteur chance est arrivaka. Ya que moi na ko ye banzambe na boye moko. Mais rencontre ya nzambe na mutu. Eza na ba mystère. Nzamba ko kutano pe na matanga. Nzamba ko kutano pe na feti. Nzamba ko kutano pe na kati ya full mobo na wenze na balolenge beli nzamba ko kutano pe na pongi. Tout ça ba témoignage monsieur le kaka oyoka. Mais influence ya baboti. Boni na moi classe à muki ototangi. Balaxi biso ke non. Vie chrétienne est un impact. Vie familiale est un impact. Vie scolaire, scolarité est un impact. Donc la vie familiale, où les parents ont sa éducation en famille. Na vie oyoyo, il y a école, classe. Si moi n'attends la classe, alors je peux moi vivre mon bout. Mais vie oyo, et y a un coup de sa moutou na kati ndeto bengaga. Lelo ba biso ba chrétien ba ngolu. Ngolu eza na kati ya vie chrétienne. C'est ça. Ce que zo mema mwana na kati église te eza pasi mwana ye banzambe. C'est ça, ça c'est vrai. Ba témoignage ezali mwana mutu muso azalaki na ye ndumba par exemple. Mais tanga yokuta na nzambe asasali déjà vie wana. Tanga sali vie wana ba parents muso bandeko ba lobi ye to lembio. Mais bah lembi pas tellement mais mutunda ko forcer pour na tindika ye akata makambo nzambe azate parce que ba mususu lelo mona ngomolo bobi ko za milimo to ezani mwana moyen kutu ayoka ta babote ezate mais so bandi obondela le Saint-Esprit akotaka na vie ya ba roi a changer ba destinée ya ba. Ça c'est vrai. Ah oui. En prière ya englobara mutu nyonso mama please memara mwana na église pona mwana za na kati ya chaleur wana. Oui, akolana. Toza na ko pesa exemple à suka pona toleka na biso likambo ngo mais tala tant to tanga na ba classe. Okomona mwana musoaza na maela mukie. Oui. Mais soka zo sanga kana bato maele. Akomi maela. Oui, mais yango na lo baka ke no soko zo mima mwana capacité bonzambe ko za mukie. Mais azana bonzambe. Amen. Ça c'est vrai. Amen. Ça c'est vrai. Alors, frère James. Yes, maman. Na parcours ya vie chrétienne na yo ndengo beteli biso. Yes. Toyoki musique te. Musique yeko ya siko ndenge ni. Polelo to mona yo obima na monde. Mukile bayo. Amen. Bon, na pesi na mbote na bandeko oyo
ba yebanga utabu mwana ba omone lo minanga ba o reconnaître ba misupe ba yebinga na nzela ya famille. Oui. Na famille na biso musique ebotami mama na biso zaki na kati ya chorale ala choriste. Mama banda koyemba. OK. Tanga bana koyemba ezaka na ba église wana ka na catholique pe azaki na kati ya groupe moko na kati ya nini ya kati ya église. Tanga bana koyemba ba biso oyo nga azaki mwana o mama bana otamba na ngalo kwa saki. OK. Ketikanga. Ya ona uta olobaka ke no mama za oso ngala eloko mukie ketikanga. Pena na olinga linga mama mingi. OK. Oyemba na ngai ye tango na omona ba omba oyemba. Ko musique nanga eyaki a tellement na kati église. Musique nanga bandi libanda. Ba ve nanga quartier ba yembaka na ba orchestre ka ya quartier ba misupi bazabi na ba orchestre oyeba na tilelo ba ne ko yemba na repose exemple net na ba zaiko na ba viva la musica na ba orchestre wana ba epa papa Kofi ozomona keno ba vi wana tango zo fréquenter bango ba oyemba bien parce influence na lo bakali kama influence wana ko yemba ba botama nango na botama ida na mwa na mais ba vi wana tango ba oyemba e ndi ko atirenga na komi ko zo pena attention na ngana so na okele fe bayemba bandeni basala ka boindeni so tango nazo yemba na bango koyo yemba sekonde to lo ba na église et koya tango na yambi Yesu comme Seigneur et Sauveur. OK, donc au bandaka musique avant ma chrétien. OK. Yeah. OK. Avant que zapena chrétien na bandaka na da musique. Wana mama zo yemba no ba nzembo village. OK. Na ba nzembo village wana ozo senti que no azo yemba na nuance moko bozaki mystique. Yo moko pena ato lala ko bi mama. Sale lo wala bien bandela na. Tanga bandeli boy pese pe mutema mo waki azaki na nzembo ndimo bandako linga mais ezoki mangala minito ano yemba nzembo mo wana ezaka banzembo to no sa ngona ba tant tozaki na ba oboko kola na ba quartier biso pe to koli pina bana mo boy na ba quartier mo na ba pokwa bana basangana ka ba otuna na ba question ba génie en hébreu ba otuna ba question pina ke non école na biso liki ya bino to tuna na bo pe ba récitation na bino. Mama na oyemba nzembo moko ya ekimi ngai so yi na rappeler nzembo wana ezaki nzembo moko boye soki ayembi yango ebane ko tirer attention na nga makasi oreille musicale na ngai fungama ka partir nzembo wana. OK. Na nzembo mo ya kura bana oyemba ngo moye koli mwasi azalaki na yamfu kombo na ye Tabilta Doloka azalaki na misala malamu pe na mawa mingi Doloka bato na yamfu balelaki Doloka na biso Doloka mosalisi na biso nani akosalisa lokola Doloka wana eza ndembo ya Dorcas. Dorcas abane kosunga bato parce que mama azaki so ayembi nzembo wana kana ovanda pembeni ya mama pe koko na biso ya mwasi kota papa ye pazaki na mwa ba nuance wana ebanda sala nga bien mais ba vie na nga sikoyo ndi ba nde omemanga ba musique oka pe musique pineke no orchestre de révolta carrière na nga ya musique na lolenge wana koloba ndenge musique ya mais na kati ya christianisme na bandaka na no musicien après na komi chrétien. OK, donc bandaki musicien comme kesoko comme oyuti koloba ke mama banda koyemba donc o hérité makamo ya koyemba musique et pas mama. Oui, na famille ya mama. Na famille ya mama. Toza na oncle nanga ana obeta sente abanda koyemba. Comme na Edi Ngando. Auta okufa tika biso année passée. Ye abane koloba nanga toujours avec petit. Wana fwa moko ba nga nazaka musicien ténoriste. OK. So ina oyemba atana bandeko naza na ba voix belé mais voix open que non et ça la nga bien eza ténor. Ténor eza na ba nuance boko likolo wana soki penda toyemba tana oncle obeta sente ozo senti que non ça va mais mère na biso penda nde mutaza lokola idole na nga ma musique.
Ça, c'est bien. Maman, ça Ouais. toujours envie. Non, maman atika biso déjà. Ah, ok. Atika biso déjà, né déjà l'équipe que son âme repose en paix. Ouais. Ya atika biso déjà, maman Rose Mpemba. Ok. Ya yende atika biso. Alors, idée ya kosala album ebandaki ndenge nini? Idée wana ebutaki wapi? Nana pesaki yo goût ou nana inspiraki yo okoma osala album, okoma nde tolobaka musicien reconnu en fait. Ok. Merci beaucoup. Parcours nanga ya musique et fabriquer nga. Ok. Et pesi nga ba envie pe et démontrer nga lobi nazala naye. Na linga musique makasi. Ok. Selon papa abana okanisa ke non nazala nga ingénieur. Ok. Parce que na linga computer pe makasi. Selon papa idée na ezaki non emsuna remplacer parce que na sala commercial papa na azaki pe commerçant en orteka ba diamant azaki na besoin que mutu mo a hérité. Siko ngai déjà ndenge musique ememaka nga ezwaki nga lokola corps âme pe esprit. Ok. Musique ememaka nga de musika. Soki lelo na lobango soki nzamba azwaki ngai te na koma na ngambo na ye emsuna nga na servir diable libanda. Ndenge bande mususu ba yembela basi mbongo na ko sala mo. Mais idée ya kosalela nzambe pe kosala album na jongo mingi na ina aleki na ina. Ah, ok. Na sali moi quelques années malgré na sisa quitté. Na ina nde balakisi nga ke non na kosala entreprise na nga. Ok. Entreprise de quoi business kosala orchestre te. Mais kosala entreprise de quoi ke non nga moko naza produit. Na komiteka partout na okende. Parce que pour kosala produit wana il faut oza déjà na bagage. Oui. Bagage wana ezaki naza pas tellement écrivain mais naza mutu oyo nakoma mwa banzembo. Na linga pe na okoma. Na sala pe na effort ya okoma. Ate loko moboy eza na ka bongo mais na jongo na mekosela mwa nuance. Siko na ina biloko na kene mingi koyokola ya mwana. Parce que na ba grand frère ya quartier mingi parce que la famille grande sœur nanga za envie a yembaka. Mais abana ko yemba na ba frère Thomas mais kokota na ina ndeke ofungola ngaki na joie envie ya osela nzambe nde balobaka na ina na yokoli artiste il faut zala na chef d'œuvre. Wana de yokoli on a classe chef d'œuvre ce que ezate ozana eloko osala te ya loko ya muntu bazobenga ye papa mais azana mwana te. Est-ce que okodi ba ke mutu ala za papa? Oui, c'est ça. Aza papa te. Un vrai papa il faut zala na bana. Tala Abraham azoyebisa Nzambe quelque part na Bible obi ozoloba nanga naza père de la multitude mais wapi bana. Ah oui. Nakomi na âge nini ta mwasi yango aleki déjà âge ya ménopause. Tokomi na âge nini olakaki biso quelque part ton atanga parti wana na ya ko comprendre que non pono mibenga un artiste pono mibenga pena que non confirmer pena que non musicien il faut un chef d'œuvre. Oui. Parce que musicien est tant qu'un artiste peut serviteur de Dieu et l'autre les bousseaux de notre pays sans âme offrande la sacrifice na biso ya wana sala ki album na comme offrande ya sacrifice on a passé par nzambe ya wana otaki en Jésus ma vie. Jésus ma vie eza slogan moko elobaka belé nzamba lokotinga mama Dorcas na babisika moko boye soki lelo moninga na telemi boye eza pamba te nazaki mwana moke esala nga maya misusu na loba lisolo mais nzamba azwa lokumu azwa nga nazaki mwana moke na botami nazonga na hôpital maladie ya grave ba médecin balembani baomona maladie te mwana akondaka kaka kombo mo banda obenga nga na Kinshasa kondele moto akondaka jour et nuit ozolia ozomela biloko bien mwana moto mbongo ozokonda okondela nini nakolo bango ezali lokola maladie mo spirituelle. Ok. Mais mama na nga na bamisu na ye anaye kocomprendre kaka na moto akosisa yango docteur Jésus. Amen. Tokende na bahôpital ebele mama bahôpital ebele natambola na retard
natambola pena na retard obala mzuzu na loba na hôpital. Est-ce que vous imaginez na loba de na hôpital parce que ton obenga Jésus aza vie nanga maman namona eloko ekokai na Nzambe te eloko ekokai na Jésus nanga te ezaki na nzembo mombwe na ndako yemba nga aza moto nazwi ba risque ebele na vie ba risque o nazwi tala na âge mo ya ba 11 ans 12 ans 13 ans si je me trompe pas nakoyaka na libulu adal bafongola dal pona bapepa babwaki kaka ndenge ezalaki non avant bafongola monene babwaki ba nini bon pas tellement kesi ezalaki pétrole et dosé solo après bachumbola libulu quelque part baya ko vider yango mama nazoyemba kitana bokonzi na yo banguna basambwa ya wazali awa nzembo na bosa na yango te vi na nga mobimba na dinda na ozonga kala yo zali Nzambe na koti na kati ya libulu lidoso ezalaki mokie mama Satan atindiki nga na kati ntango na koti wana ganse na nga moko awuti kosokola abimi azoyoka mpenza ndenge dal wana ezosapela mwana mpenza aza na kati akomprendre te molimo mpenza ebetisi ekara akei na chambre après 30 minutes de grande sœur azoyo mais celui comme opesa makasi mama mwana banda oyemba adindi na toilette mama le temps que bakendo lukanga babanda osala ba recherche bayokutanga na kati ya libulu ya toilette quand frère nanga atala ni gauche ni droite azwanga abimisinga tala Nzambe ndenge asalaka mayele wana eya wapi nakanga nini tio wana oyo ebimisaka basalite nyonso ekotela nini nga nakanga ngo boye quand frère asimingaka na maboko evani mama kote okoloba te basokoli nga bakenda nga na hôpital boye nakoloba nasaki plus des heures na kati ya libulu wana me Nzambe abatelanga yango mona ntango nayemba banzembo mosusu eza na kati wana mama soki oyoki yango nabeta mingi masolo na nga rencontre na nga na Nzambe bisika azwi ngai bisika azomema nga eza mpenza eza lokola bible ndenga bible mpenza ndenga mama. Est-ce que tokokozwa pole na ngai pole na ngai Jésus kasi moye bimi yonde pole nanga molili makasi moye bimi yonde pole nanga pole nanga pole nanga pole nanga makasi moye bimi yonde pole nanga molili makasi moye bimi yonde pole nanga pole nanga pole nanga pole nanga moboti nini mwana sengi elipa yakopesa libanga ye mama to papa nini mwana sengi elopalia yakopesa nyoka ye yaya toleki nini ndekwa sengi elopalia yakopesa nyoka ye azali te akozala te akotikala pe kozala te yo leleo yo nde Nzambe bolingo yo leleo yo nde moyoki alosambo
Amen. Bandeko la kanisa bosepeli nzembo eza bino bien bobeteli mwa Amen, maboko. amen, amen. Parce que nzambe aza malamu. Frère James ebisa biso okomaki nzembo na sa. Et puis pourquoi carboner? Merci beaucoup maman Dorcas. Batebele batuna la question wana la nzela mais lelo na meka mpe ko fongola ngo. Pour les nanga tango nazaki na église catholique na otolo bangwawa batebele bayebaki penza nani oka nazaki parce que na moto azo mbenga chrétien azana kati église catholique azanano na kongumba mela bikeko. OK. Maman tant na yo découvrir ango et ça la pasi carrière à vie nanga mobimba na l'équision ya ngumba mela Sainte Marie. Oyo Bible zo yebisa biso que non nazana ba intermédiaire mon côté. Amen. Mais lelo au mona ti lelo na église catholique sangazolo bato singa et pa maman ayebisi la biso mwana na ye. Et salama une fois oyo la fête ya Kana Jésus azali ko te inviter te maman na azwa ki ndinga na ketika maman la biso ya ketika nga bakomi na fête basangisili ba yebisi Jésus Maman ba yebisi maman mais obi ki masangisili ya maman alobi tala zela abengi mwana na ye abi masangisili sala quelque chose mwana Jésus abi femme yo likamuni nanga maman baluki etanke mwasi nyonso ayebisi basali alobi bosala oya koloba na bino. Je pense na ndenge pena ya vie normale Jésus asalaki eloko wana mpona kolongola mama na ye na soni mais alobaki aprieki nani abaki père tika te kombo na yo epambolama. Ah oui. Jésus aloba apriaki mais bato ebele bayeba révélation te. Maman tango na osala nzembo oyo tango na ndimeli Yesu namona pole. Amen. Na okosa yo te yaya namona pole moko boye o mokili epesanga te. Namona bikamo moko boye nazaki motu oyo trop réservé mais nakomaki open ya ofungwama na bato nyonso soki Yesu akoti na vie ya motu. Amen. Vie est changée. Oui, ça c'est vrai, c'est vrai. Nazoloba mama nini oza mama soki mwana no asengi eloko akolia est-ce que opesi libanga? Non. Soko sengi Yesu pesa nga eloko boye apesa yo pona yo lobi parce que Bible zo fait de l'éternel te délice te donnera ce que ton cœur désire. Oui. Ya mwana oloba que non Jésus a pole nanga uta na yeba mama makambo nanga nyo se changer. Makambo nanga fungwama makambo nanga ebungwana nazaki moto akobi ko se lamenter na makambo nyonso. Tant baboti bakufi mutu moko te opesa lipa. Mutu moko te opesa eloko. Mama nalala na ba permanence. Ya tant na ebiso boy naza pena fruit o nzamba ataye na kati ya église mbule beta bo batole longwe na kati ya prière botika lo prière il faut bobondela. Oui. Ya omona na obengi pole nanga ka ya maloba te ya misala na ye na kati ya vie nanga. Voilà. Na sostenga na bino bandeko boke kopokera album au Jésus ma vie. Amen. Parce que ils sont vraiment puissant. Amen. C'est un travail où ils s'allument dans le mamoko. Amen. Et puis na Saint-Esprit j'allais dire. Amen. Na les gens la bande me na yoki. Et on a aussi un bandeko boke yoka on l'a jamais laissé. Mais frère James. Yes maman. Et là moko ya tikenga makasi aweza. Bible lobby nzamba partage la gloire na batute. Quand tu chantes sans jolama nzambe ya nani oyo Pasteur Kingandi oyo toyoka ngoka na muziki wana kuna ndenge nini epa na biso eye kolukani. OK. Merci beaucoup maman Dorcas. Et ba téléspectateurs bato ba kolanda biso eza na réseaux sociaux. Oui. Nzambe ameka mpe kofungola biso to me kopesa idée o ndenge ezalaka. Na uti loba na parcours nanga. Oui. Nazalaki musicien oyo na bandi na musique avant koma chrétien. Elingi koloba te ke nazwi biloko ya mokili na ye nango awa
bangonde yo kama bangonde bazwaka ya biso bakendaka na kuna moi bato oyo nga nazoloba awa naza kodedikase bango ndete ozobenga libanga baza bato basali mwa mingi na album oyo Madorcas album oyo esouffrir trop koréaliser album na bamboku nzambe asali nga ngolo nakokoma na Irlande mais ce n'est pas facile na réaliser album oyo naza na hotel na bwaki ngunda nazozwa so na biso montant oyo na série wana bato bana opesa biso 19 €, 10 cents. Est-ce que 19 € 10 cents au ça l'album? Je ne pense pas. Séance mora studio, vous avez combien? Les gens bandeko basumi dans la studio, est-ce que mon cher na bando travailler no par nzembo pesanga autant. Pour nous kanisaka autant wana, maman, c'était pas facile. Na époque wana, na sali presque 5 ans, 4 ans, 5 ans de réaliser album. Pour réaliser pena que non album, na komi na mboka oya Irlande en 2013. Na bandi luka ba studio nini na ba master na ngala pesi bomba bote. Ba master bazo yibisa nga biya yanga na omeka. Mais na studio tobunda nango yesimba. Na bano mona pe ba maso baza déjà mayele belé. Siko ozotala ke ozana na eloko te. Pe au moins na vie ya moto pona otikala na mwa idée wana ya moto il faut ça eloka bolamu. Oui. Maman bolamu wa moto ebolaka te. Oui, c'est vrai. Ata so tokanga mino binemi lelo ndeto wana obenga na kala na kangiso binemi kosolisa nga sute. Mais bolamu na yo o salanga so na tali obo atoza na pasi yaya bolamu wana eloba nga batu o basale fort album webima baza na kati na bwaki libanga ya koloba pasteur Kado Kabasele mon père spirituel ateinga lelo tokomona basale ebele avanda na Facebook na nini azotanga azoteya mais bapapa na banotambola na balabala ni eloko akolobela aki oteya nga na libanda siko tango azoteya nga wana mama na yo so vi na nga eza ya kotongama na mutu aya che libanga oya che libanga oya che libanga oya na nga na bapoto eza ka mutu pa che libanga kosalela nga album oyo nzambe apesi nga banzembo mais mpona kotyango na kati ya CD mama c'est pas facile mona bato oyo ya libanda soko nayebi soki no na bato nyonso tu natangi bakomona bango na kati wana mutu moko te apesi nga ta mbongo otonga lopango mutu moko te apesi nga ta kino o 1000 boye aza te mais na signe ya reconnaissance oyo ezala oyo apesi nga 10 €, ezala oyo apesi nga 1 €. Bamisusu kutu natangi te parce que na kati ya studio boye ozobosana mpe bato mosusu ntango album ebimi nazwi ka CD na PC mais na signe ya reconnaissance ya baoyo basalaki mwa mingi natalisi mpe nzambe kino nzambe kanisela nga ata bato na libondeli na nga avant ke nabwaka moto ya libanga nzambe kanisela nga bato c'est touché na motema nde monoko ebimisi etouchaki nga baacte na bango etouche nga na motema monoko na nga siko ekangami ntina koki te mama Dorcas la meilleure façon oyo nga namonaki motu na moto aza na lolenge na omona naobandela yango mpe bien ke moi bato mosusu bamonaka na baangle na bango mais na angle oyo nga na omona navandaka pena boye natalaka moto apesi ye mbongo opesi ye merci mais moto a réalisé que vie na ekoma na mwa standing mama kosala album eza rêve à tous les musiciens mais pesameli bango te naza moto oyo nzambe apesi nga ngolu ya kokuta mpe na bato wana bafungweli nga loboko ya kopesa nga mwa quelque chose wana na bato nyonso basunga nga wana ata moko te na se ngai bamona mosala nzambe kati na nga bapropose nga na kopesa mbote mingimingi na mama Fifi
ye mutu apesanga mbongo ya liboso mbongo pene ya liboso ya album kabelanga pena boye première séance na la studio to bana osika kaka tosula baoyoka kaka na obeta gitara na oyemba avant a proposer nga okende koyemba na église Zion mais apesanga mbongo ya liboso ke papa zwa boye ozobeta makambo ya studio na yo okende na studio nde na banda namona ngo lokola keno kaki pena na matoi mama sikoso na yeso keno mama Fifi natanga kombo na wana nayoka efete ngape otanga ete pourquoi obi natanga ete pourquoi natanga kaye aisinga piti totikila nzambe kaka ndenge ozoloba elo nga na oyebisa yo omoni mama ebetisa bato libaku te ebetisa pena bato libaku te eloko wana omoni eza sini kaka ya remerciement ya ngai façon na ngai oremercie moto omoni soki président azosala discours na ye akobwaka moto oyo akomeli epe discours wana nayembi mpe bato wana te obwaki bango libanga merci nayembi ne biso toyebi yango eza ngambo wana kuna yo sikoyo oza na ngambo eloko bato fo bakanga mingi eza nini omoni entre nous les chrétiens tous se vale bafaste tozovivre na se na moi tozomona oyo nzambe aosala biso makambo mpe nzambe aosala biso mama soki moto asali obolamu arretour elo niveau ozongisa opese merci mais merci na ngai wana eza plusieurs moyens de merci mpe nayebisi yo merci na ndenge osungaki nga mama omoni eza na bato mosusu sanjola eza paster kingandi to sanjola eza nzambe non moni ntango tozoloba sanjola ma nzambe eza nzambe ntango tozoloba nzambe ya paster kingandi nzambe moto atushe ye mpona akota moni napesa yango exemple ya bien soki lelo ti lelo nazalaki na église catholique mosusu tolinga koyebana te motu fo comprendre kaka no moni ntango naosala eloko eza mpona mbongo te mama soki eza mpona mbongo soki nasalaki alibomo na ngai na nginda makasi ndenge obwaka bapaster na ngai na nginda makasi eske bapaster ntango yo obwaki bango bayangaki eza signe ya reconnaissance oyo nayoka déjà bango moko bapaster balingaka makambo mabanga te mama soki oki otuna bango ata yo moko nde oza boye soki nabetaka no mama Dorcas ata nabetaka gitare na nga mama esalo bien obibi ani esalo pourquoi na oreconnaître eloko oyo nzambe atiaka ti na vie na nga osala émission boye nazwi coup de fil obengi nga naya naleka na émission mama obi combien de fois na bamboka ya Irlande tobongela nzambe butu mpe moyo apesa biso bato osala na émission baza te mais siko ntango nzambe asali yo keno mama tobetelo tolo te nakopesa exemple ya bato basala bapremières album oyo emema mitema na biso lokola badeni ngonde bave na biso papa na biso nani Matu Samuel basala baalbum ya danger oyo ezalaki te na musique na biso ezalaki keno musique ya bamatanga musique religieux mais lelo oyo ntango ekomi na kati ya bafeti mama il faut totutela yango tolo ke chrétien eza na tie libanga otie libanga totongi ndako etelemi mpona gloire ya nzambe lelo oyo oyebi pourquoi bato banda kopesa badonateur lelo basala yango su te parce que baza lisusu reconnu te nakomema o mpenza na voi wana mpo comprendre surtout na poto awa makambo ya nzambe ezokoma pasi pourquoi paster ye moko azwi mbongo ya bana atie na makambo ya nzambe futa sala boye paster ayaka kilti ntongo asalaka boye ye moko atiki ake ozwela bino gaz to mazout aya kotia mpo nde gaz nini chaleur atmosphère bien ezala na kati ya kilti mais oyo banda obenga badonateur basalaka te poani moto akolemba nde mpo naza na nga reconnaisse baoreconnaître nini na nga te mama omoni nasali yango na signe ya reconnaissance mama ntango toreconnaître bato
nzambe alingi to reconnaître ba ceux qui non reconnaître classe yo tangeli yo te maman mutu nyonso to akotelema te kana caméra babandi oloba loba oui ça olobani c'est vrai mais ceux qui lilo to benga maman Dorcas parce que il y a quelque chose en toi eloko nzamba chikati na yo iso foto to de lotolo ya misi moko na koloba ngo po yo kansaka keno makambo ngo balobaka bazwa ngo kana makomi soki tozoloba bolamu na yo te nani yango ya oloba bolamu na nesika na biso tika tolobaka ta babolamu bato bapesi biso makambo wana okabelanga ka 10 € na yo boye mama bato misusu balukango ti lelo bamisusu baozwa te nana bamaster nanga bavie nanga bao babanda musique liboso nanga bamantor nanga bamisusu mpe bakufa batikani album mais nzamba asali nga ngolu ya réaliser album na réalisation nga moko te na tu eso bien que non na banda ozwa 19 € 10 cents mama soko tala ngo bo omvundi logo natalisi nzambe tabi Jésus bayelaki yo mapa na mbisi ofulukisaki ngape na memeli yo baloyembo tinda bato baya verna tamba atindelinga bato na ya olinkana kanga munoko pena na bo tanga ta kombona bango esto kozwa extrait ya Sanjola sango malamu ya bana zambe ekokende ekosakolama mokili mobimba sango malamu ya ngai oyo James ezokende ekosakolama mokili mobimba bolinga teo sango malamu esakolama bolinga teo tokote ya verite kaibunda ngai abunde kaini bundu yoyoyo kaibundu edu satane ai satane kaini bundu satane ai satane kaini bundu satane. Merci. Voilà, frère James, tozo kene malembe na suka. Mais question moko yelingana tunayo, quelles sont les difficultés oyo okutami nango bando bane ko sala album et puis quelles sont des difficultés oyo okutamaka nango qu'on peut dire chaque jour na vie à musique surtout na mboka otoza soko koyebisa biso. Merci beaucoup maman Dorcas nzamba pambolo pena bato ebele bamona kaka ba chante tango zo look élégant ozo telema liboso bato mais ba difficulté tokutana nango bato biso ba éviter oui ça ça père de famille mais et arrivera pe boye ba bengi yo koyemba quelque part un serviteur de Dieu bengi yo apesi yo pe mbongo te bato misu bakoloba oye kosala mosala nzambe mais tika na biso kino nzambe oyo atie mayele na kati ya ba médecin ezaka nzambe wana ngatie mayele ya musique na kati nanga. Oui ça c'est vrai, ça c'est vrai. Musique soki eza opesa eza na place te na kati église mais pourquoi ton sala musique nasaka musique parce que na part na kati église. Oui ça c'est vrai. Surtout na kati kilt na début kilt il faut ngana zala enchaînement de kilt il faut ngana zala otobenga début kilt eza ba adoration na banini tant comme na enchaînement toza na louange il faut tout pesa nzambe louange tant comme na suka il faut tout remercier tout l'accès que non tout dédicacer tout bisi nzambe tala to tikeli semaine to bonzeli journal lobi mama difficulté ya makasi bato bandimo kaka eza difficulté moko boyo kondima te ok nga koma na Kinshasa nazaki na période mona koma ko kendo singa na beta ta na matanga na epele pa grand frère mon bovi beaucoup c'est dinga na beta ta nzembo moko ata mibale na luka na sala ta que non musique na ngeki ndeli boso na beta ta moko banzembo na na koma banzembo mama banda nazaki na permanence ok mais non comme on a basambula papa pe mususu ebunga okanga nzembo na mutu mama eza ne on a eza ba chef d'œuvre mais lelo oyo ki eya olata nzoto
taka mutabete nga guitare na studio na bengi nzamba asali siko ngulu ya bandeko ebele baswinga na studio basenga mbongo. Okay. Mais ekomaka na ata moko na Kinshasa avant que na banda nini oyo ba maquette nango. Studio eza na ba séance na ba séance. Oui. Séance mususu ezalaka bozo sala studio pona bo enregistrer kaka. Ozo maquette. Mais bozo sala studio parce que ebima lobi. Wa total ngo na un angle mususu ya matériel. Oza matériel malamu. Tu ko sala pona ebima. Lelo batu bakombo bisa banzembo ka bongo bongo. Mama so bimisi nzembo son ya bien. Image ya bien. Mama nani yango otala te. L'exemple est belé. Ya ba misi belé bo bisa banzembo. So tali lelo lobi c'est bon. Mais ba difficulté ba okuta nango ba o dépenser rendre mes ate. Lenga ko na témoignage moko isalenga misu passe na motema kutu koloba te. To natali ndeko na zolela. Ya na deux musiciens. Moko nzamba azongisi na. Mais moko alobi et atiki musique. Isalenga passe. Papa na biso Patrice Mobiaye. À commettre ba difficulté moko a ko beta boy. Ba pesi pe mbongo te. Obi musala nzamba kimi. Après campagne boy akimi na ye. Ça ce n'est pas maman tout bien. Mutu nazo biso pena clair. Toko sola no pena boy. Frère James ningeza boy ya ko beta na ko pesa nazo pesa exam na ko pesa lokola $150. Na ye na batu ngala memi. Oui. Un an to futi transport. EDD batu wana bazotalela ndenga. Kwa ngande batie na fiche. Oui. So tom na ye to beti. Ali yo oyebisinga ke non. Et papa Zamba pambola yo na otinda protocole à servir yo. Protocole azoyate. Après pas pasteur Alimo. Na comme le rola. Bongo na tuna nani na lobela nani. Na bungi nzela. Na oyebate. Omo bilo muzozaka oyoki étant que moi na Nzambe yo yoki mais o défendre cause en Nzambe mais batu ba défendre cause en Nzambe. Ba otindi konde na moto. Au moins peut que non. Tant to bien famille chrétienne. Est-ce que c'est une famille katana? Non. Singi bien nanaka. Oui. Mais au moins na basal na Nzambe dazo exposer mutu. Maman hôtel pena bolobi au pasteur. Mais tant que vous exposez maman, ma misu comme bimanga na bi Nzambe. Est-ce que bato ko jungsa bangwata na nzela te. Ba musicien mususu tika na biso ba misusu kutu bakomi ko se repentir kino bakomo kota na bango na kati ya business. Pourquoi? Ba omona kino si to bito lelo oyo banani bazalaka te. Ba producteur bazalaka te. Oui, ça c'est vrai, ba producteur ba kenda. Ngana za ngamoko auto-producteur album là. OK. Oui, je vois James Kalamba production. Ngamoko maison na ngande mutu na sali maison na nga parce que on a gagné à mukie na musala mususu. Nazo chango na musala nga. Parce que nayebi ki un jour Nzamba otelema. Sala ata na musique na nga oyo. Et ganga quelque part dans lia motoki na nga. Amen, ça c'est vrai. C'est vrai. Bah pasteur, moi je lance toujours message parce que si je me rappelle bien, nayamba ki pe musicien mususu aloba ipe quand même eloko que ceux qui ba bengisi bango ba ke koyemba bazonga ba futaka te papa na ngai. On sait que lilobeya ki ofele. Amen. Mais musique auto sala kato o bandeko bazosala esama kofele te. Amen. Tango bengisi mutu zala quand même na mtema ya malamu. Ato kopesa ye ba million te ne fils que quelque chose. Yes. Pour un remerciement, pour un encouragement. Amen. Parce que aye mon côté. Aye na banzembo na ye o ya côté la studio. Aye pe lisusu na bato bazoko accompagner. Tango yo pesi le côté. Est-ce que vous croyez vraiment que sur Obenge pour la deuxième fois, to pour un séminaire msous, to pour un événement msous, est-ce que vous croyez qu'il y a
akoyate boza quand même mitema malamu. Je sais que même na l'église bambongo ekota te mais tant ozo la programme ya séminaire ozo luko bengisa ndeko sala budget tia quand même budget oyo ekosala ke ndeko ntango aye azonga pe na esengo nzambe pe akopambola yo. Frère James tokomi na biso presque vraiment na suka liloba ya suka et puis oyebisa biso esika nini bato bakoki koprocure album oyo et puis ya plateforme nyonso oyo ozalaka nango opesa bandeko ya tosolola mpona bakende kofollow yo to bakende kolanda yo. Merci beaucoup Maman Dorcas. Tosolola TV, merci na etano oyo bofungoli mpona nga. Amen. Betaki porte azelaki tempe molai. Amen. Tango bengi nga na ndimi pe na bino mama nazoya lelo penda ekorate te. Oui. Tosala ngo na kosenga kaka na baserviteur de Dieu. Biso bana na bino. Oui. Naza musicien, naza pe serviteur de Dieu. Nazo lansango et pas ba collègue nanga ba serviteur. Nazo lansango et pas ba papa na biso. Tango nzamba pesio église, nzamba pesio ministère. Na ministère nzamba pesi pe moninga. Yaya, yeba kutindika nga liboso. Oui, ça c'est vrai. Na sepelaka na ba Nigérien. Ah ouais. Ceux qui Nigérien azo tindiko liboso, maman ato olobate au vivre mon ami. Oui, c'est vrai. Bazan esprit de solidarité. Album nango ebimi bana 2018. Ce n'est sûr lo ebele basombi yango libanda mboko. Menga ba église ya ba Nigérien. OK. Na mboko yo bato basombi yango pe belé ba Nigérien. OK. Mais ngamoko na betaka ba porte na ba église mususu. Pasteur na oleka na oyemba na présenter album nanga. O faut dire to bengisa. To bengisa e mususu ba koboya ke ba opesa ngelo côté. Mais tango mona ba séminaire muta obengo na téléphone papa. Est-ce que yo sepelisa biso tana musique na yo wana te. To adorer mais tango ya pe boye ata transport ozota. OK. Après muta kimina yake. Na osinga pe na basala nzambe. Na mai na misu na kosenga bino pena bonore misala ya bana na bino. Oui, ça c'est vrai. Ceux qui bonore biso na ebi na ba Kinshasa bato ba poussa musique gospel liboso, ce sont des serviteurs de Dieu. Oui, les abbés église ba pasteur. Naza na ba kombo ba pasteur ebele mama. Basala kino ba musicien wana o bana oya obeta na poto awo. Oyo bana oyo ka basango na bango. Ya José alobango ya José Nzita. Asa mon vieux alobana nga obi petit. Bato bana osala biso na kala. Keto zala lelo baba lokela biso. Business ebeba. Soko moni tokomolela boye et ça passe. Et ça passe. Kokeni na TV, kokeni otika kaka le bon mot. Il faut ba charge yo combien il faut fouta pour na ba la promotion. Oui. Mais a ozo c'est la promotion maman, na foutu combien? Na foutu le côté. Na bolingo nzambe. Nzambe pas toucher motema na yo. Mais bato loko abino boza mibale misatu te. Na Irlande awa, okoza mususu mutu moko. Émission okeno na lekana après avoir obimisa album nanga. Na salaki nanga banini belé mais bato mususu na benga bango baya na jour à concert nanga. Mais baziongo kaka inaperçu. Mais la machine na bango ole tolandisa ka banini. Ba musuku tu batika babaya na bango musala. Maison de production nanga moko comme non na kofiti nzambaza nanga nazo ko bosser dur pona na sala musala ya nzambe kele liboso comme nango J-Capote officiel ezana na YouTube ezali ezana na Facebook komaka James Kalamba omona nga na obima mona sala kape ba live ya betaka guitare nazo yemba nini pe na chaka ngo ezo yemba na ba TV
toza kosala toujours promotion. OK. Banzambe bazosunga bato musu bazosala biso na Instagram pe ezaka James Kalamba. OK. James Kalamba kaka ebimisila ngai na ba nini ebele ba imo nyonso ka James Kalamba. OK. Eza na eloko liboso te ka James Kalamba salini. Maintenant YouTube eza JK Prod officiel. JK Prod officiel. Eza JK on ezali James Kalamba. Yeah, officiel. Bandeko boke ko s'abonner na ba plateforme nyonso ya frère James Kalamba et puis boke na YouTube na JK Prod officiel bo s'abonner pe kuna nzamba kozanga te ko pambola bino et puis ya frère James soki bat bengi bazo album ba kozongo wapi opona album contacter Justin. OK. Contacter nga moko numéro nanga na kopesa ngo. Oui, opesa numéro ba. Numéro ezali pena na to sur la TV iratarate. Amen. Benga ngai na 00353 89 96 13 6 DD na Mandeli 00353 89 96 13 6 DD. Ndenge oyo aza awa na Irlande akocha mamo 089 96 13 622. OK. Donc numéro yango wana oza na posta frère James ya kobeta na séminaire na matanga pe na fête pe na événement nyonso oyo oza nango okobengisa frère James akoya akobeta na ime frère James liloba yake ofele bapesa pe ofele donc pasteur abengi osenga mbo. Bon, ndenge tolobaka mama eza pas tellement caché, mais ezali na sens moko yake pona na longola makonanga na yakuna ezosenga tike katike bolo bakaya yango tango pasteur abengi sa peso ka di watike o apesa kinga mbongo te non mami la façon tozolobeleza nini toujours ya etant que groupe parce que eza na ba événement so bengi nga ndeti nazaka penda solliciter mingi pas ba close nga. OK. Moi ben mutu aza penda na nga pena très proche asa mariage na ye ko animé. OK. Na okendedi na Italie utabengi singa kuna bazana événement na bango na keboy kuna ça paye mieux et awa toza. OK. Ozomo kuno omona pena ke no nga pena ko loba ke no caché na ngeza boy no. OK. Caché zate na sinna yo moko ya koyeba ke na muto yo na kopesa ye autant parce que eza la musique ah oui so yo ki musique o na musalo na yo salela yo na yo sa pona ko mwa nzambe enambe pambolama EDD na kati ya manifestation na yo e ko raté et raté na kena na bamboka ba wate fort na sala ba musala na ba mariage mo pena ke no bandeko ba pesinga to sali ba deal moko o ezaka ke no de bouche à l'oreille ils en ont été que notre comme mikanda les canaux par manager na nga après non to sulango kimia j'ai créé un groupe où ba koya ko accompagner les frères James to sali musala ils en ont été que non faut numéro na na pesi nga monde na ya ba. OK. Benga to sololi to ye to sali musala avec tout travail et accompagner à peine moi quelque chose na maboko oyo naza para bana nga bakolia nini kana musala oyo mama nde natangisaka bana kana musala oyo nde na baleli kana musala oyo lelo tokomoluka naza musicien natangi musique mais tokomoluka misala mosusu eliesa biso en dehors ya musique. Je pense que c'est la première fois na tout solo là, mais la dernière fois parce que tu solo là. Amen. Tu comme na biso presque na suka un mot pour émission pour te dire. Oh, tout solo la TV, merci beaucoup maman Dorcas. Mais yakoloba mingi bandeko bosabone na chaîne. Amen. Soki bosabone et pesa biso ma visibilité bisika o biso to comité. Oui, ça c'est vrai. Toko ozala awa na Irlande mais bato misusu
na Chine baotala biso. Ah oui, c'est vrai. Pona ka yo partageaki émission o. Pona kaka yo osalaki quelque chose. Eza na mbongo ebelisi to simo. Ocheka internet na on téléphone. O ju émission o partager yango. Na anglais babenga ko share. Share émission o et ça biso bien. Parce que ceux qui émission talami ba vue ebelé. Maman Dorcas oba ce na sali na frère James lisusu ba otala biso. Ah oui, c'est vrai. Mususu émission oyo ebeti opeli bako na to sur la TV ya nga na senga la nga bolimbisi mbango limbisanga musala nzambe pasteur prophète nani limbisa biso abonnement na yo esa biso bien pe cliquer ka wana notification pona ozwa lisusu ba notification ezaka ngande na leki ate bandeko baleka lika ebele mais tant ozonga lisusu ya mbala sima to lesa bino Maman Dorcas soki naza susu na opopaka album susu. Oui, toya mbala sima toye la nouvelle album ezobima kala mingi et puis ko décortiquer aussi album oyo ya kala nanu yango nazosenga na bino bandeko bo s'abonner massivement na to solo là et puis bo cliquer na cloche ya notification afin que bo rataka eloko te to vidéo nyonso oyo ekoti ndeko nanga partager émission oyo ekoko sunga yo te mesung ekoko sunga muto yo ko partager eza nango gratuit. Et je vais clôturer en disant ceci: serviteur de Dieu, tango bengisi musicien, de tango au sana posta ndeko ya kosala musala zala quand même mutema malamu. Kanisele na moi quelque chose. Oui, la parole est venue gratuite, mais ba studio bakotaka et yaka ofele te. To solo.